Oyo aboyi kolimbisa Hitler ezali pona ndenge asala mabe na Europe te. Ezali nde mabe oyo asala epai ya bato. Ezali ndenge asambwisa bato te. Ezali nde ndenge asambwisa mindele pe ndenge abondi mindele. Asali bisaleli na Europe oyo bakonzi nanko basala na basika ti suka epai ya baloba ya Algérie, bakuli ya India pe bayindo ya Afrique.